Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala. Simon Poso Lobito, libanga Gologota, mbwa rouge, international, pelisa ngwasuma. Mobala aleki libongo na elengi. Bandeko, napesi bino nyonso mbote ya Yesu Kristo. Bonne fête de Rameau na bakristo nyonso ya katolike. Napesi bino mbote. Napesi mpe mbote na bandeko nyonso oyo Nzambe alola apambola bino, apesa bino oyo elingi motema na bino, apambola bamabota ma bino, apambola mpe ba baaktivité nyonso bokosala na semaine oyo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bandeko, toza na likambo mosusu ekweyeli biso awa. Awa ekwei mboka mosusu ekwei, toza na ngambo. Londres eza ya koningana. Yaya, Londres eza opesi mbwa makaka zwi. Omoni makambo ngai nalobaka, bobengi nga mbango, bolamusi nga na ntongo, noka bakei na lamuka lamuka nga. Oh, lamuka lisusu nini? Lamuka kaka wana na mosala, bozobengabenga ngai nani lisusu ya koyoka ekweli biso susu na Londres. Yango wana ngai nayebisaka bino mikolo nyonso, moninga malamu aza neka Jésus de Nazareth, oyo akotikala kopesa déception na vie te, oyo akozalaka no seko na seko ti na ti, eza kaka ye. Mobali akoki kokosa yo, mwasi mpe akoki kokosa yo, camarade mpe akoki kokosa yo, mwana mpe akoki kokosa yo, bokilone mpe akoki kokosa yo, nani, camarade mpe akoki kokosa yo, semeki mpe akoki kokosa yo, nyonso wana. Me moninga malamu oyo akotikala kokosa yo te na vie eza kaka Jésus. Bobengi nga mbangu, ngabi botika kobengabenga nga mpe bongo. Noko bakei na yaka, noko Simo yaka, yo ya molobeli ya biso, twaka na motu te. Bato baza ebele, babi te, yo nde loba likambo. Babi merci loko botindi nga nalo. Londres eza ya koninga na Majesta, eza ya koningana na baka Londres kiti na Majesta keti na capitale, eza ya koninga na Londres. Londres eza opesi mbwa makaka zwi, mama nguma meli mobondo lala lulala balelo sona ndo anko mboka yango mpezaka malili mingi, mama ezwi sona malili oyo ekoti sona hiver, me eza ya koninga na Londres. Lisolo ekomeli bango, ezokabola bamboka. Ntango nalobaka, bato nyonso boyinaka ngai, noka bakengabi te, mabe ekoti kote biso. Biso euti ekweya wate Labrini na Jani, mosusu ekwei kuna ya monene. Bato bayebi eloko na so eza na Majesta kuna, eza ya koningana. Moninga malamu aza komonana te. Tosungi yo lelo, nakomi mabe. Mais biso si tomesana biso kosunga, tokosungaka kaka. Ndokwa tobotama na eloko wana, ifo kaka tosungaka. Soki obotama na eloko wana te, okoki kosunga motu te. Motu oyo abotama na don wana te, kokaba nde ezalaka na mpasi. Yaya akoki kozala na mbongo, mais akoki kokabela bien te, parce que aza na don wana te. Eza don de Dieu. Lala lulala. Pascaline Ponde ya na Jenny Ponde na Grace ya Ponde, leki ya Francine Ponde, eza bongo. Epesameli na biso bato nyonso to te, aliaka na bato, bato nyonso baza bongo. Toboya bino te, moto na moto ana likabo na ye. Likabo akokaba, babotamaka nango. Ya motema malamu, babotamaka, bakopiaka te, ewutaka na libuma mama. Nzambe asa klase yango, epesami na moto nyonso te. Bana mama o ndoko na biso asala mbongo akaba te, tika, eza likabo na ye, eza ya bino te. Nzambe asala ye bongo, surtout soki akoti so na bitidi nsuli. Bozomona moto aya na mbongo, me bino bozobonga te. Eza bongo, Nzambe azo épargne bino. Yo so mona moto ya mbongo bakanga ye ndoki, balobaka mbongo nde eza na misala mabe, tokangaki ye ndoki te. Lala lilala tekele bumba baleloso na ndonge, eza bongo. Moto ya mbongo bakangaki ndoki te, tosala bango ebele te, mbongo ebele, me tokanga bango ndoki te. Mbongo nde namona yango, mbongo nde ezalaka ya misala mabe. Kokaba babotamaka nango, eza don de Dieu. Camarade nanga akabelaka te, ezala na ye, eza bongo, aza nde na don wana te, abotama na kokaba te. Soki omoni kaka boza na mutu, botiango na bastati. Oyo te ya mosu oyoka odepasaka, ya depasa, abimisaka te. Ya koboya ye te, tika ya mono ndenge ozopambwama. Zala nde kaka wana mona ndenge yo ozwaka. Yaya, baza na don wana te. Moto abimisaka te mpo na bato misusu basepela. Mbongo wana ezalaka, mbongo na bango, omonaka esaka makambo minene. Omonaka, oh, mbongo esila boye ndenge nini? Mbongo ezalaki ya malamu te. Eliamaka na bato te. Mbongo oyo ya malamu, suka ndenge esukaka kaka na masolo moko kaka etika. Azalaka na mbongo. Eza don de Dieu. Moto nyonso asalama te akaba. Ya mosusu yo osalama mpo otalaka ka lupango, okombola. Me nga nasalama mpo na edaka. Tokokani te, likambo na likambo ezali. Oyo aza na mbongo asunga biso te, eza a na don wana te. Meme eza mbongo ya malamu, aza nde na don kokaba te, abotami nango te. Moya asunga bino malamu, eza soki akosunga bino mpo na soni ya bato nde banda kolobaloba. Me ye moko aza nde na don wana te. Eza don de Dieu. La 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 la. Balelo sona ndonge. Wivini moleka. Mwana mama na nga umela. Tokomonana. Wiva. Wivini moleka. Ndeko na nga mongala. Miso ga. Biso wana. Nde batikela biso na Mobutu, eh? Akenda Maroc, mais atika biso miso ga. Biso wana. Londres ningisi mokili. Ndeko na biso ya mwasi, bazala mobali na ndako. Yaya, biloko wana bozala mayele. Yaya, bozala mayele na vie. Ndeko na biso wana mobali, azala mwasi ne basali un mibu zomi 10 ans d'expérience. Malamu na mabe mwasi batu avandaka, mobali pe avandaka. Balingi babala na ndenge azaka chéri to umeli mingi. To bala na mwasi pe mobali abi te. Avant na bala, il faut na benga leki na nga na Kinshasa na kino kobala ye na Kinshasa. Ndenge koma so oza nationalité. Avant bengisa mwasi, il faut kobala na Kinshasa sima ye. Bakepe na Kinshasa, basali ndenge makambo esalamaka. Mwasi afungoli motema, abi bala ye bongo ya bongo, tobalana. Nguma mela mobondo. Lala lulala. Sele osika mtata mapasa, mabe sike bandaka yango wana. Ozotinda mobali na kende kuna, otunaki Nzambe te. Sentiment ebomaka. Mwana mama, sentiment nayebisaka bino ebomaka. Lelo bobenga, na mosala bobenga, noka bakei na noka bakei, nga nasala nini? Sentiment ebomaka. Ya soko ozalaka na ba sentiment, okosimba touche, okotika biso. Wendaki ya mbote, au revoir. Encore mboko, mokili yango elenge awa. Tolingi tokoma pene te, orata yango. Mpona nini na ba sentiment? Mboka na pe Londres eza malembe te, mboka na eza na mboka na mayi wana baza pe na makalo ya sese mboka wa. Mboka ba Didier la, Didier Bolafa. Ekiri na bango, bata kopo lo kopo, ekiri ba Didier Bolafa wana. Bato baboya tongo etana. Bata jamu, ba jamu skate baza kuna, jamu fuma. Bata keba nyoka pe baza na mboka wana. Londres, bata keba nyoka batonda pe kuna na Londres. Tika makambo bongo pe kuya. Bato bakima biso mpe na makambo mingi baza kuna. Bana Londres. Bana balinga malili. Kuna mama malili eza na mboka. Biloko nyonso minene ya kolia kuna. Biloko na mboka minene, minene, minene. Koka munene, lipa munene, nguba minene. Bandako minene. Lala lala bana Londres. Bino bongo. Yaya, otunaki Nzambe te. Sentiment ememaki yo te, semeki na ngai ya babengisele. Yaya, moto akotikala moto te, babengisa ye kasi aya bon tosala mariage, mariage nela. Ndeko na biso na pa mobali akei Kinshasa, akepa bali ndeko ne basali mariage na mairie kuna na ambassade. Nde ekomaka, nde ekoma soki oza français olingi obala mwasi, bakoma koloba bala mwasi yango kuna pre aya pampa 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 pampa. Mwasi mpe ya na bango mpe aye te, mwasi mpe aye leki na bango. Nde kaka tosalaka masolo na biso boyebi, nde kaka tosalaka na kundelu mpe après quelque temps babine, ah, ndenge esali boye, yo kende sikoyo osala divorce mpo nabala mwasi etumba oyo eloba bambuza etumba ekoti na mokili epopaki epopaki ekoti ekende lizo. Mwana mwasi wana alingi te kodivorce, leki na ye, leki ya mobali aboyi kodivorce. Omoni yaya, ba, Mpo balobi omoni deja so ozwi vie okomi boye, bapesi yo nini, mais sala sikoyo alingi te, abia kotikala kaka bongo marie. Oh, mais yo komi okomisa ngo sikoyo ya solo ndenge nini? Keba motema mutu oyebaki ye te. Yango wana soki olingi osunga mutu, kolanda ete mpo azala ete elongi ya pio ete amwana malamu nde tomo te. Kozanga ekomisaka mutu mutu malamu. Ete ya bino noko simo olobi, nakoloba kasi ndenge nalobi e, nasi nazongela eloko wana. Koyede motu te mpo na sentiment, tuna motema no Nzambe asunga ye. Soki olingi oyede motu, zalaka biso mimi kolinga te bozo eloko mosusu ifo kovanda mwa ota yaya. Surtout biloko wana esukaka kaka mabe. Leki na ye yaya atie bango vidire, abia kosala yango te. Mais soki oyo kosala te, okodivorce te na nde eza likambo ya solo te. Keba, mosusu bazalaka mpe bamari de nuit, okoyeba te. Alingi abimisa yango sikoyo na bomoto boye, okoyeba te. Parce que eloko so ozwi mokanda, balobi divorce mpo babala mama semeki yo, sikoyo olingi te ndenge nini? Azomona intérêt nko mpe babi na Londres, bango bapesaka ntina lupangu zwa mpo na aide. Soki mpe bongo toyebi, mais sikoyo ozoboya kodivorce mpo na nini? Ngai na bino tozotuna, ngai natunika yo siko ndenge ozolanda ngai, oboko divorce libala yango mpo na nini? Mwana mwasi wana afungoli no motema se yaya basemiki ya bongo mpo bandima yo. Basemiki basala mitema malamu, basungaka biso, baza Nzambe apambola bino, bowumela na mabala na bino, bowumela. Aya basemeki wana, basemeki mpe bamonisa biso mpasi, bovanda na botala nde tozopambwama. Basemeki mpe banyokola biso, bovanda na Nzambe, botala nde Nzambe azopambola biso. Bokanisaka misusu oyo toye na ndako na bino tokotondisa wese. Mopaya atondisaka wese te, sukasuka akendaka. Baoyo bandimaka biso ke mopaya sukasuka akendaka, basemeki wa malamu, Nzambe apambola bino. Oyo mpe nini bakomona mosusu, soki na ye nawumeli na kotondisa wese, vandi vanda notala ndenge Nzambe azopambola ngai. Nde bobengana biso na bandako, tokabwana. Semeki wana vanda oyoka biso ye wana sikoyo nana kondimela yo ya ndenge eza kuna. Deba ezali abi soki omeki toke na nini, nakoyebisake eza boye. Parce que mwana mobali na so kasi Labrine abimi kuna, Labrine abimi na Londres. Tozwi Labrine na Londres, Labrine abimi na Londres na Jani, babimi na Londres. Omoni, omoni motema mutu, balabrine baza ebele. Keba na kombe bandi na bri bra bri, okotika komone mpe bandi na bri etumba e ngabi o babi noko simo kombo mpe bandi kaka ngabi bakombo wana ifo tolongola yango na communauté, ekomi suspect, totiango vraimen na yaya. Soki omoni kombo ebandi kaka na bri bra bru, ezala mobali yaya, telema, okosimba touche. Kombo wana euti ti kuna ngabi ya solo. Babi noko simo kombo wana kaka oyo ezosala bamakambo ngabi bamitema na bakombo mpe ezwaka role. Ngabi soki ngai nalobi ya bamiso omona abinoko simo mwana mwasi wana alingi bandeko ne babi abi aza na kuna te, aotikalaka mobali na ye. Otikala soki mobali no ndenge nini? Esoki likambo ya solo te, yokomisongo ya solo oamviyaka ya na yo yaya. Nga ntango nayoki nka navandi, mwana mwasi wana baza balabrine, balabrine bango wana te. Olingi sikoyo nyokola mutu ndenge nini? Mwasi ne ye ozomona mwasi afungoli mote mama, basi basombi babiloko etikali kaka mpo nani mobali mwasi akomi kosomba nde tosombaka ya kobomba mpo tosala makambo ekende. Mwasi atikali, batikali kaka ya boya mama tingamena, alingi koloba te. Nguma mela mobondo yango oyoka mako soso ameli ngando, okobika ndenge nini? Nati lokolela mida France Papi Mboma Mbomaski, yo yo zela na kotindela eloko moko na WhatsApp, nokoyoka yo Papi Mboma nde nazokana yo. Yo mpe yo mpe keba na kombono Papi Mboma, yo mpe nakotia yo na nini, toetidie kombono Papi Mboma. Mwana mama na ngai ye wana, mwana mama na ngai. Batiaka mwana mama na miniature te wana, mwana mama naotia te, ata bapie nga lupa wana famille touti mosika. Wana bato nde bakoloba otia Papi Mboma Mbomaski nokwa bana te wana te, touti mosika na sansu wana. Nga nalobi yo mwana mwasi na kondima te yaya, sikoyo yo kondima te, mais otie baninga sikoyo na problème te. Bamitema yango yango wana baza partout, baza partout yaya. Omoni eloko efungola bino miso, ozondima na basentiment, motema semeki no toyebi te, mais basemeki ya malamu ya oyo baza malamu, Nzambe apambola. Mais yo oyebi ke semeki no afungoli no motema, mobali akoloba mpe te, zela obalanga bongo kende kozwa leki andimi vraiment. Ah, ba Brunel boza ebele ah. Na yaya asimbisi bango touche abi oyo ekoya eya, mais sikoyo mpo bamema bango presse eza te, parce que masolo ekorevese. Nga nasali ngo mwana mama na nga aboyi yango. Ngai bandeko, eloko mosusu nanga nanga sho na mokili te, natalaki kaka ngai bitala biloko mosusu. Tokumisa Nzambe, eteyi, hein, eteyi communauté, parce que soki bazoyebisa bino likambo, nga toujours naka na problème noka tie yaya, namonaka na mosika, surtout baje oyo tolelisa oyo to na bana na mwana ndeko yaya esukaka ma oyo basala makambo wana mingi, oyo basala yango, oyo eresi baza ta 10 te, baza ta 1%, parce que mingi omona kaka kale. Oh. Mais yo yo moko ozomona tosali bo mpo toyede yo, mais sikoyo nde toyede yo na tolobi tosala bo mpo nazongisama yo, sikoyo okomoboya mpo na nini? Oyebi intere ozokangama na biso bato ya songisongi nde mpe totonga boyini akomi longi eza na songisongi. Ah! Londres keba nyoka, mboka ya ba Didier Bolafa eza malembe te. Mboka wana eza lokola olandaki 5 mboloko, okangi 4, moko akufi na Londres. Eh. Na bato misusu bozopesa ye ide mpo ani bobengisaki na Kinshasa te. Omoni bino mosusu nde bopesaka baconseil, bokopesa conseil ya ndenge wana, mais il faut bobengisa na Kinshasa, kopesa te. Eh. Yo tingamela, akotingamela na ndenge nini? Eloko basungi yo motema moto, le cœur de l'homme seke eza motema moko aza na motema mabe wana, motema balabrine yango wana oyo ya bajani bango jani aza eza lokola jani na yango oyo te ekweli bango ya monene na londres. Alobi aza kuna te, soki ameki akopanza sango, akopanza mboka. Mais soki apanzi bongo makambo bazomemela, alingi te. Liki songo mboma mabese ekotaki, nazozela prime d'activité, prime d'activité bino natekele bumba, nazozela. Hi mama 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 boa mboma, mboma ski mwana Paris, Ngabi omoni biloko yango. Londres makambo, mboka bajaki kalala na mwasi ne nani ani pombo, eh? Mboka na bango kuna Londres, mboka mai malili, eh, mboka bakalala jaki kalala, mboka na bango eyindi kuna, mboka bakalala, eh? Jaki, na mwasi ne ani pombo, eh? Mboka na bango eyindi kuna, eh! Mais soki oyo koboya mpona nini? Omoni siko bozobebisa bato siko mitema mpo basunga bato te. Bobebisa, ozobebisa siko siko mwasi bato asali yo nini? Nakosalaka yango te, akobapesa ye deja ndako. Siko mwasi wana babio, il faut soki mpe abima na ndako. Ah, te botika kosala botongo na yoki ngabi te. Ah, balabrine baza ebele, eh. Labrine akomi ti na Londres kadi omoni. Mais yo yana obi na likambo ngo ezosisa na bato mayele. Sikoyo ozoboya kobima mpona nini? Yaya, eteya biso moto totikali mwana garçon, mwana mwasi na ye, parce que sikoyo akomi officiel, mwana mwasi na ifo abima, semeki na ye ifo abima na ndako wana. Nde nga nayoki yo soki oza mari de nuit ya yaya na yo to ndenge nini? Parce que eza eloko ya solo te, yo lingi okomisa yango solo ndenge nini? Eh, ya mokili ekomi na suka. Parce que ezomona va mabe, yo olingi obongela yango mala. Siko yo ozolingi okangama nango na sansi nini? Abi akodivorce te. Ti na ti. Eh, yaya makambo mosusu tozomona boye ya mosusu na, na nini na monde spirituel eza na makambo ebele na se eh. Ngai nalobaki ka ngabi oyo yanga susi na telemeli likambo mabe eza. Omoni mwana mwasi wana aza na makambo mosusu na kati ya motema. Ndeko na mobali akoloba bien. Eh! Yaya ata ndeko nalobi ayebi te, bakosaka conscience te. Nalobi te ke eza ya so nga so na so teleme mwana mwasi na yani makambo ezali ata lelo te. Oh yaya nga ntango natelemaka nazongi 3 fois mwana mwasi na ya na ye makambo eza na se. Bobenga nga ah ndoko Simo makambo olobaka nga soki eloko naka Nzambe insiste nga leko eseke mabe eza na kati. Yaya moto akoza atingamene na eloko ya bongo te. Eh, eza nango ya solo. Sikoyo tokóma libondoko la mbeti mona ya na yo a te okosi. Azaka ya mwana mwasi aza na misala, aza na misala kaka neti ba Brinel nani Masabina baza mpe baza ebele. Tala niveau ngomi mabaya mpo ni kopesa moninga moninga no semeki no pasi bongo. Butu malamu.